le monde, babi mokili nde matata, mokili nde ba problème. Monde trop matata mokili ningani YouTube ningani na ba photo amitakala mama na pesi na mbote na ba abonné na biso, na pesi mbote na ba abonné nyonso ya Star Monde TV, ba abonné na biso na pesi ba bonjour, ba bonsoir, ça dépend na heure nini o ekutameli bino. Na lela bino fort o mosali na bino servante na bino ndengai Deborah Bissabu, autrement dit bébé gouin antivirus bébé guna bango antivirus babi balo bakakaka na yende kolobela babi bomba mabe too much trop c'est trop ba téléphone epema lisusu te. Ba téléphone ezopema lisusu te ba photo mitakala ba video mama ebobimisa kaka bobimisa ba ona so etikali bobimisa po tolembi tomona oka nyonso mama tovanda kimia too much kaka ebimi mizise ebimi nini siko ekomi wapi kesiko na basali ya nzambe na ba comédien babi babimisa batu nyonso sobi bazana ba photo na mitakala yo moda misengele miloba da bomi bimisela po basakana te bazo bimisa vraiment ezobima nzambe na ozongana na kena ko bisa mbote na la patrona Ziza Star la patrona Ziza Star wana mama wana mariée madame motema ya batu ya Noël papa Noël babizu ate na couple bato keba oya koyanga noa obabengu mutakreto na pesi bino bambote bele na kimisumba na Paris pa ya Hélène pa mama Hélène motema bato ya papa Dadou na lelo fort ya Hélène ba gros bisous na bambote na ebele mama e ba lettre E taka mwana komne Eliel ozwi kombe Eliel nde moka na grande sœur na bibishi motema ya André Mamba yede mama e ba lettre P ye ba lettre P kenda na onka na ba P ye ka ba P ba pernila ba prenel ba penel bo senti ba P ba mbote nyonso sike kutameli binwe ya zane na États-Unis bibishi motema ya André Mamba babili bala bat bakota totika na soni na lela bino fort babi actualité eza se moko sujet eza se moko tolembi komona mitakala na internet pe mitakala okia pe na ba réseaux sociaux mitakala no touché wapi pa basali ya nzambe bozwa sko dega pa basali ya nzambe mais dega too much toko kesute YouTube yango na yango Facebook yango na yango 2020 on na ba vibration mo be 2020 bandi makasi taka na janvier pe nzambe na profiter na kopesa ba joyeux anniversaire à moi-même joyeux anniversaire na ngamoko na botami lelo balobi bana janvier bana bénédiction taka ebandela moi biso nde to bandaka bana janvier joyeux anniversaire à moi-même akomisi nzambe na akomisi nga yesu na tango oyo o mingi bazwi pe mana pe makasi wana te mais nga nzambe apesi ngai taka grâce ofele merci Seigneur balobi tolobela lelo vraiment na nga oloba mingi te na ozala bref na koloba mingi te elo nde tungisi nga mwa ndambu sujet ya Pasteur Moïse Mbiye na Eliane. Si j'ai na bango de tongisi nga makasi na minute Eliane déjà qui ko porter plainte pa Pasteur Moïse Mbiye a qui ko porter plainte pour pas kende ko samba. Peut-être qu'au niveau makambo komeli. Pour pas kende ko samba po abanda ko bimane na âge ya 17 ans. Na âge ya 17 ans wana abomba alobate. Peut-être qu'au temps oya yo loba tu éviter l'oni poussé à loba, tu éviter ba déception ni nyanzui po loba. Ko ba sali c'est un clip yo tala niveau ba c'est un clip do ba pese pena ba espoir mo bo ya vie o pena ba yembele ke yende bazobala.
clip ya nezala na ya ye to bando ye ba te tanto yo découvrir on ba yebela vraiment ye ke Moïse Mbi azobala amoni clip eleki ye oyo to ebite so ekomi ye mususu mutu mususu mais ye wana pe ka mutu moko to mona esu ba video mususu ya fiancé ba ola ete bag ya fiançailles pa mobali mususu siko na ebite na 17 ans wana pasteur Moïse Mbi abimane ka mbala moko a viola ya tiki bien babandaki ko continuer ko bima à part wana azalaki pe su na fiancé na epoto mona ki ba video mutu mususu nda fiancé tesco niveau ba wacha biso na trouble tesco niveau ba wacha biso na trouble babimane banda na 17 ans ba continuer a bolingo yepe kuna za na bolingo na e fiancé na e to ebite so frère Moïse Mbi ayeba ki pe fiancé wana bien zalaki nde ye lien na ngaba ndaki compromettre kotona sko ezo ko embrayer biso Je répète encore, vous pouvez remplir les stades de martyrs. Batuboyemba bala banju bamana mabanga no bala te mibanya baluba bazalia ko balase zala mopandi nanga Yesu mokonzi nanga na linga nzembo ana tana oke classe na écouteur na matoi na yoka aka nzembo ana ta déception pesi biso ta déception pesi ba fani na yo eko bala mwana batu awa na kati ya Dallas na mboka na biso kototo za eko bala peniel olongoli na États-Unis meme tina Congo mwana ndimi kotika makambu na ye nyonso classe musala nyonso atiki falaki continue college ne mandimi akende nanu wana talango sima déception yomoni opesa mwana batu yango wana quelle déception so moni abimisaki ezaki chumati eleki bela kokaki te senge kaka donc abimisa o nyonso abombaki na mutema fati kala l'aise ta kombele ko bali ko trahir ye na tale mission na tangisama ya misu na tangisama ya misu tala niveau infidélité kaka yo ko bima na basi vraiment basala nzamba ngo kaka boye te boyo kisa milie ko soni peke kuto mususu te kapa basala ya nzambe tina kata famille mwasi na yo kokende kolinga kokende kobima quelle humiliation wana oza kosimilie yo moko oemilie pe na mwasi oyo bima naye soi-disant frère okoma pe kote osala pe église soki pe pasteur so pe nini ote bandimi yango nini fidélité yo moko oza na fidélité te sikoyo ote biso nini lukuta obasana na so yo lingaka frère Mike Kalambai okosaka bango poza bango moko te okosaka bango siko ote biso nini église ote biso nini toyoka nini omati pe na micro te bato pe bagangi amen oh my god nzambe fasala zonga benze baboma neka mokili yango biso nyonso tokufa po oyo eza esu mokili te oyo ekomi makambo mosusu apa wana kuluna ka yo oza pena mobali ya kuluna mpo niveau betelaki peniel basentire wana na nzoto esalaki mpasi makasi basi toza ya kosilika namoni nzoto ya moninga mwasi na mikangi akatani lokwa moto ozotata baepisi na poisson akatani ata kutu yango vraiment oza ata na pitié te ata mawa te mpe na zemi no na libumu tolembi bacouple lokwa bacouple ba Mike Kalambai oyo eza ebele na mabala me balingaka koloba te bazomona makambo ebele bazomona ti bapaster oyo batelema bateyaka biso bamama paster bakomona bango donc basaki na bango ya babox na ndako baomona ebele otalaka na oloba na koboma ministère ya mobali na nga na kosala makambo ebele bazoboya na bango koloba balingi te me eza ebele ba Mike Kalambai baza ebele na bandako na mibali oyo bofingaka basi eza komaltraite mwasi ozofinga mwasi directement ozobete mobali mosusu akateli yo lingala fingi yo mitali pene olobi ngam nalambela ye kaka ngam naleka resho nazika mafuta mpo na ye akipata te afinga mami ki eleki kutata kobeta otali pene neti motema epasu koleli me na pokwa ye wana yo moto osalela esu nyonso
na mbetu yo wana kaka servir na resho yo wana kaka kolamdo nyonso bilamba me babosanaka wana mibali problème eza nini mibali batonda minoko lokola basi mobali ozoswana na mwasi lokolo basi na basi mutu baoswana papa beau changer beau changer eza vite na ba homme marié tala ka Herman tosuki wapi Herman tosuki wapi Herman yo bala oza marié alliance fia bato akia bali okuna na Congo memi na Canada peso namuka ndokoma kende zonga ozanga kimia na mona kozala kabo ozanga kimia o marié ndenge nini kenda zonga eloko na ngo kenda kosala exacte kuna na Congo banu ndo kende peut-être nini on déjà jouer na groupe no moko ya malonga exacte muzaka kita mata bandumba na yobo bimina ba wapi na Canada ti mwasi no za wapi na Canada elo nino bandumba na bazana ngo mwasi no azangi yo posa nino esala ki okukeko bimana mwasi no te poke lukaka bandumba te niveau masanga ba cigarette bomeli bolango o mona ta bato bo tambola koza oya tindika oya beta na pasi na mutema mutakala po mutu banda ko filmer azaleka wana na telefone liboko ne mona na pena mutu mutavanda ki o filmer dega kwiti oye batate ke na stopper ta siko suki na mibalo boninga komela masanga de grand ko sakana te non eza too much po bo changer ba homme marié bo tika ko bima libanda bo tika ko landa libanda soko mono zana no prêter ko balate ko bela ngomi compétition ko abalinga pena bala me bo ko kana bino pekate e como suke como katana na njeleza la kana nini basa mabala ko bima libanda ko linga mibala mabala ko bima libanda na mwana lele ko man normal na kalezaki mobali swaza na alliance olinga mwasi fa bomba alliance along la pena bombi akosa ke naza marié te ma marié ya lelo pena biso ke naza marié na alliance na yo lingo abiso bana za marié na masi na bakosa kana masi na toyo kana te lokuta oneza ba jeune bango popo timbela rebeti maria lingio memele kana mibali ya baluba bazali ya kobalase. Je répète encore, vous pouvez remplir les stades de martyrs. Batuboyemba bala banjo bamana mabanga no bala te mibali ya baluba bazali ya kobalase. Lelo ake kofunda na parke banda na 17 ati lelo zelo koma mama mobimba eleki ba ane na ebite so na 17 ango ozaki na monoko koloba te soko ozelaki ya moso baprometaki yo libala omoni ke libala esalami te tika na loba po na 17 ans na yo moko ozalaki no d'accord bobimaki ekoma ya bolingo sikoyo elo nini epuse yo lelo oloba lelo okende kofunda na justice lelo bosamba ti ba photo mitakale komo bima ba video mitakale komo bima sikoyo to kende wapi monja ngo to kende ndenini do ba revanche eza kana ba photo mitakala do bolingo esimbite bwaka ba onyo subebi ke ba photo mitakale za ba ex na bino bo banda déjà ko kenda ko ebisa bango ba publier bo senga ba porta bo publier ko internet déjà chaud ba photo mitakala ba publier ka ile kanango po ba bike bo boya ni revanche komi kana ba photo mitakala elia no prometa ki biso ozobimisa ba video ba photo vraiment ya Moïse Mbie tozeli to monite mais obiso to moni surprise to yo mona nde ya yo nde ebimi ba video ya mitakala o mutu nyonso aza nango na telefone na elongi nao ya yo nde mutu ebimi sikoyo tozeli tomoni susu oke na tribunal oke koporte pasteur Moïse Mbie plainte sikoyo tosuka wapi makambo ngo ekende na biso wapi soki na 17 ans na ozalaki na courage ya oloba te ya kofunda te mpo ozalaki da grande fille 17 eza da grande fille oyebi da mabe na malamu ya mokili soki oboyaki kofunda yo mpo ndimi kobima na mosala ya nzambe bokontinue life na bino ti omoni kesimbi te boka bwana ozwi badeception na ndenge na yo nde sikoyo omoni obimisa ofunda oloba tokomi loka bakizengi tozotala bino toyebi te nini tokoloba
ya ope ba vidéo ya mwana esusu ebimi babimiseli yo ba vidéo siko to comprendre bino te Moïse Mbi yango pe ti lelo prometteur biso obimisi no eloko te soki bolingo esimbi te ponga 17 ans oza déjà grandifie oyebe déjà lo nini bosala bino mibale okende kobima na papa mokolo pona nini yo mwana 17 ans ke kobima na pona nini soki oza mwana moke bokontinaki omoni esimbi te relation esimbi te pourquoi pas bokabwana na ndenga malembe pona 17 ans na muta forçaki yo aza te na kote nanga pasteur Moïse Mbi ete na kote liye te nazoloba naza no milieu du village naza koto poso pe natali ndeko mwasi bapiblie mutaka lezosanga pasi likambo nde ezoningisa internet nzoto na biso basi ekomi eloko pamba na internet mutu nyonso akomomona yango tokomi na biso kotandama boye lokola bambisi tozotekama na biso boye olingo mona obetika ke mutakala ya nani omoni donc epesa vraiment pasi na motema pasi baotindela video batindela photo talo regrette oteka pourquoi bolingo esimbaki te fale bosilisa yango na ndenge malembe otiki ye soki mpe soi-disant pasteur Moïse Mbi oyo nzambe akoma obimisa bango na poisa otiki asala vi na ye nzambe nde afuta ye yo mpo osali vi na mpona mona ye balatisaki obagi deja ya fiança epa moto mosusu na ntango oyo moni okoporte plainte ezo make sense ata moke te sikoyo ekomi makambo ya leta wana leta nde kokatela bino basali na nzambe te nde bozosambwa te nde bozobima na poisa tile Moïse Mbi oleko olobaki okobalaka te ata mokili elobi mais ezalaki nde mpo sakanela basere obala te ata mokili elobi mais ozobima na basere ozolala basere osa nyonso ta niveau nzambe aomema bino bochange bozokisa soni communauté congolais bozokisa soni makasi na monde soni donc Eliane ozele kaka penele afongolelo nzela penele ilaka fongolelo nzela ale yo pozwi makasi banda na 17 ans nyonso ozwa makasi te penele mutu akopesa courage yo pe loba yango pe yo po lobi oh my god too much makambo ngo komi vraiment trop c'est trop basala nzambe bokisi biso soni surtout natali nakeno pa frère Mike Kalambai natali su frère Mike Kalambai na oki mutema pasi makasi tozokende wapi nana makambo ebela koloba mena na tamuke na oti musala pona pema pona kote su na 16h pona bande su muta donc ko non si ça babutu donc nzoto eza makasi te naza faible mais faina lo bele pongi nde tondinga na miso surtout na kaya frère Mike Kalambai obiso no toyoka banzembo no to sepela na banzembo no surtout banzembo no onga na bando nga makasi ya kala wana mokonzi na nga oza musongi na nga zala mopanzi na nga Yesu mokonzi na nga na linga nzembo ana to na oke classe na écouteur na matoi na yoka aka nzembo ana ta déception pesi biso ta déception pesi ba fani na yo mibali ya baluba bazali ya kobalase. Je répète encore, vous pouvez remplir les stades de martyrs. Batu boyemba bala banju bamana mabanga no bala ti mibali ya baluba bazali ya kobalase. Aye bate biso to teka moso lingi caméra moke contacter Ziza Star autrement dit Gisèle la patronne contane Star Monde TV to na ba caméra moke to teka ngo ba tekela bino na komo chité na loba bien makasi vendredi pona lala na se reposer mutu pema mena makabe belé loba ona keka na basija likolo na toucher ka bapa likolo na ozonga ti frère Michel Bakenda na ozongela frère Michel Bakenda pona na video na mutakala na ozonga na sujet na surtout yo kisinga son makasi po modèle na linga ko taka na abonné no tina Instagram yo vraiment na ozongela vendredi frère Michel Bakenda na zozongela bino na komi koshite na pesi ba salame ba mbote bele
Baba ma copine, wana ba ma copine ya Deborah bébé goût. Après ba ma copine dedans ya Krati. Napesi mbote na Myriam, mais wana na benga ke sister. Wana tika sur ma copine, wana pena comme sister. Napesi ba gros bisous na lele fort na portaya. Napesi ba mbote bele pa Sandra ma copine na Krati. Mon akrangi porte landi men na nengo saranate. Na lele fort, na lele bino fort na portable na cœur, na pesi mbote pe lia ni konde ma copine de damo na boaka ka basse de musko et pla. Na epso na pesi ba mbote na lele trop ma copine na krati taka na benga ke mo pousser de moi. Ba gros bisous na. Na pesi mbote pa Théoma ma copine na krati moi salibala ye madame ba respect. Na kesu na madame taka na zada ba ma copine ba madame Riti na Canada camarade na nga moya katia cœur moi mkena ba ngenge na ya banda kimia na libala nae na mbane ya niki na pesi bino ba mbote bele yo madame ba madame ya solo nde bino pesi bino ba madame ba mbote na pesi Jano Kando mabi mwana muswahili ya sopa pemba sopa basa guakata yo zwaidete Jano Kando na peso ba mbote bele na lelo fort mama na Teriane na lela bino fort ba mbote na Christine de moi-même mon ami de longue date de Pangola na lelo fort Christine moi salibala ye madame na mantona na peso bino ba mbote trop na peso mbote na famille bisabu nyonso na peso bino mbote baleki na nga nyonso ba ya ba cousin na lelo bino fort na peso mbote pa my momie Natalia na lelo fort ba mbote bele sike zwamio na komo chute na nga na zongi su na Dallas babi batu bakangi Dallas na yo pesa mbote na Dese Escobar balobi yende kolo masolo soki yo Dallas omoni Dese Escobar te seko komi Dallas te yende muta simbi Dallas na maboko na peso ba mbote bele sike zolo o petit na bébé goût na peso ba gros bisous na lelo fort ba mbote bele pa mon ami Gelor basalam no yango na para bébé goût Deborah ndeka ezalaka na biso ba mbote bele Willy Kabwe ba mbote bele na para petite na bino ba mbote bele na lela bino fort na lela bino fort bona kena bosa na Patricia taka mama kimne menya ebe na Dallas abi Dallas ne makambo mene lote na lela fort Patricia na lela fort na porta toujours en cœur bona bosa ni boy ba mbote bele na lela fort na lingi bino nyonso mingi boze bele so na mina banda bwaka donc kokate so na mina banda bwaka bino tolala boza telme bele na linga bino mingi na mtunanga na linga bino mingi na bosani te babi taxi masolo banditi masola taxi bandi so ngi o babetelo taxi bien o se retrouver bambongo bien taxi moyo honnêteté donc bayiba bambongo te ndeti ba taxi mususu abimisa pena ndembongo ne bimi ndenge pa bimi selio na taxi nao babi contracter papa sacré yende mutasimbi masolo a taxi ana Dallas yende mutasimbi yende mutobeta masolo a taxi kitoko koto na ninga wasakana te contacter yo betelo taxi kitoko bimisa mbongo kitoko motema bato ya mama Gilda na pesi bino ba mbote bele papa sacré ba mbote bele talaka yo mobeti taxi monene na pesi bino ba mbote bele na mama Gilda na lela bino fort donc to komyo chite na biso na lingi bino mingi ba abonné na biso na lela bino fort ba abonné nyonso ya Star Monde TV na lingi bino mingi à la prochaine to kutani na ya na zonga ka kolobela ba sujet na vraiment na bella koloba non na sisite na zonga nde pona lobela ba sujet botika malamu to komo chite na lela bino fort ba gros bisous boyambanga malamu na bandako na bino po bozala desite onana s'abonner te bokota bo s'abonner bele na bandako na bino
au petite na bino mwana na bino yaya na bino donc nyonso na bino Deborah Bissabou bébé guto kutani à la prochaine. Bye bye.